Congo, bana poto, bolanda elengi na biso TV avec Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Jericho Betox. Elengi na biso TV. Elengi na biso TV avec Jericho Betox. Y a pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que elengi na biso TV. Jericho Betox tia minene. Eh, Nzambe yoka lisusu makambo baluki bana oyo oyo eza mpona mpona bafani na nga tu oyo ba nga na mobali na ndako makambo komoleka soki komo koenerve ngai koma debora mpena kobima boye mona bimi na ye asala ata mosala moko ta bima tiki ndako boye eza normal papa. Patrick debora abimaka me na poko yaka na fundi odiaka yo obimaka ata pelili ya pamba ilembuke no papa namelaki diamba pelili nakataki ndambo yango naye nango ndako isu ya nango. Papa, oyebi ke na regretaka mambo oyo mpena yo okoloba na ngai yango wana. Omoni bana mibali eza meme na Bible, moboti so oboti mwana mobali ya liboso meme arati ezalaka péché te, mabe ya ba deuxième troisième soki bazwi te ezala péché. Ngai ata nazwi te ezalaka bonheur na yo, leki na ngai falesa ngai mpo eza loi na ti. Sikoyo ntango oza koloba bie leki na yo alesa yo, okocontrole vile ye mpo na nini? Nakocontrole parce que aza ndeko na nga, kolesa nga eza arme ya faiblesse te papa. Okoma ndenge abimi wa likambo ezwi ye te, oloba nini? Yo linda na souciese atindela yo mbongo awa te ukota mécanique ukota yango. Sabrina Lukebana aza kubundana mpo aluka mwa mokie apesa yo ukota koweti basumbila yo nini balo ya bilamba esuka wapi? Mwana vie izali malembi malembi, vie ezali na mbango te. Bonjour papa. Bonjour. Bonjour. S'il vous plaît, vous se soulager. Hein? Leka loka na nsima douche ya nango tata. Eza loin? Te eh, tata leka loka wana yango kitoko. Ntango masima nyonso ya bato papa, ozo comprendre nga aza mokolo papa, nga kolinga bapetise te na kati ya ndako oyo tata, mpo nga nde likonzi ya famille, makila na yo yango oyo ezalaka ta nzoto ya Patrick Konga. Patrick, ozo comprendre na monoko ya mboka balobi monoki gota kwamako mvunga zileta ziata sisiamina idiki kuluba nga moto oyo nabuta te mbongo ya ilamba ya leta oyo tulubaka mvunga ekukundanga me nga nabuti bino mokolo moko. Patrick, kozala mobali eza te mpo na kozila basi bakabilaka yo. Papa, papa, nga mwana mobali. Soka boye. Choulay, merci, hein, papa. Ouais. Merci. Ouais. Pour la tamboli moi mingi vraiment. Papa, en tout cas, merci, hein. Vous sauvez moi. Papa. Toto yakana. Papa, comment nini bokokota mutu boye? Kwani makambo asali kuna? Asali nini? Alongoli zemi na nsima. Papa. Alongola zemi nini ye mwa mobali papa olongola zemi ndenge nini? Cousin, Hein? c'est koma koma. Botuna ye eloko oyo ye asali. Osali nini kuna? Merci. Oh, papa. Bien, loba vérité. Vérité eza mokoki te. Vérité eza te papa asumbi abwaki mai. Okende komonisa mwana na nga motu na motu na ye mobima na tele. Ah, te. Play. Enfin, je te La plainte. La carotte, la plainte. La plainte. Oh, Dieu. Oh, carotte, la plainte. Ah, papa. Ah, kalongola, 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 kalongola. Kalongola, ah. Kalongola, papa, tomboka. Nabi boy, nabi boy, na clair na bino. Papa na bino ko se soulager te. Na yo balobaka vérité Ah. papa na Yo sengi biso osumba olobi ose okomi kosumba osumbi obwaki mai te. Nalobi ya Debora, yo olobisi biso nini? Akuti biso atata alobi boye. Yoka. Ko se soulager. C'est là. Tata. Asumbi. Nalobi nalobi ye yo nzawisa Yaka nanu boye akende kuna asokola wese. Massa. Massa. Père, père. C'est là. Boye nde C'est là. Boye nde ata papa ça Eh, afuna makasi eh. Nabi nabi na bino na ko se soulager. Nakuta mbongo. Tata zela nanu tata yoka oyebi kaka na kati ya lupango wana mwa mobali oh papa na solo bana ezala respect omoni ka ndenge osali yo olobi ose soulager Mais yango napesi yo te ntango olobi ose soulager na permettre oyo te ese soulager Mais na- mais okomi kuna osali grand besoin so ozo comprendre te Na français utayeba bien ta sumbi. osali kaka Il faut avoir du respect, hein. Il faut avoir du respect. Yo sumbi to opesi bato respect. caméra lobi bonsoir. Nabiki asopa mai wana. Nalobi soda. Nasoda panza ba biloko nini yango boye. Bokote nini? Nalobi bote. Asopa nanu mai. Lokola bato ya ya Na biso sopa mai. Biso na biso tindika chakal à travers ya mwana bino Chris Fundu na nzela ya chaîne na bino kaka Elengi na biso TV. Lelo toye awa kaka na émission na bino tomibomesana kolanda mingi tindika chakal toyoki événement na kati ya lopango oyo toyebi te eza nini yango. Ye moko mobosi Jerry Cobetos yoka likambo oyo toyeba eza nini awa. Mai bangosila. Bonsoir. Papa, awa toza wapi? Awa tozali na bandari. Papa, tokuti magere na lopango eza nini pardon? Bandeko na nga lutala molai ya papa. Papa, tala na linge oyo. Nabia. Biso tofandi awa. Batala nino sumbi. Tofandi ye ayembala moko. Otala aza na pusa ya kosala petit bejo. Ye alakisi ye leka na nsima. Mbala moko kobima ye ye abimi mwana. Aye awutaki bitambola na ye aye ye bakende kosoulager. Papa. Kokoma akomi Quand kuna. même na ba respect hein. Kanga mbanga na bango. Kanga mbanga na mwana kuwuta wuti natala expression ya mwana ibebi seke mwana oza na pota libumu Papa, na mokuse asali nini? atingi biloko ya monene kuna na nsima sa kobwaka mai Ndeko zela. alingi aboma vi ya mwana. Confirme ngai te. Papa, eza mosala. Confirme ngai te na mutapale. Papa, toza bato ya Elengi na biso TV. Elengi TV nalobi boye. Sikoyo biloko asali eza Confirme ngai nanu te parce que oyebi kana na ngai te. Comprends? Non, madame, madame, napesi yo respect. Napesi yo respect. Osaleli. Monsieur. Osaleli. Zela, longo na caméra na expliquer yo. Papa. Longo na caméra na expliquer. Oya mambo ya soni, yo comprends? Ngai na ye. Itisaki pantalon osali yango oyibaki te ke eza Ngai na soni. ye. Oui, papa. Ngai na posa ko se soulager. On comprend? Nasengi nzela, ba accorder ngai. Ozo comprendre? Toki. Non, bo ba accorder ngai. Nakei na se soulager. Simple, bref, na suki wana se soulager. Ebongo ni ana eza kuna euti wana. Nakuti yango bongo. Nalobi. Pardon, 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 pardon. Papa, atinga mokolo na Est-ce que nyonso oke na nsima omoni salite seke ezaka ya ye? Papa, nabimaki na ye. Nakitisi saki ya natikeli Oh, papa. petit Thiago, okosa. Toye. Ye aleki nga naleki. Ozoyoka. Nakende boye nakuti nye nde nakosumba ngo soki ye te. Ah, biso tozala mingi te tozalaka biso misato. Mpona yo moko sikoyo oyo baosala ba acte oyo opesi bango nzela bakese se soulager babebisi. Nalobi. Napesi bato baboya. Ngai alobi boye. Natali wana ndeko na mobali. Tai nde na ndimi te mpe kosala kaka ebele. Seke eza eloko moko ya mokie zomba ekebwaka. Zomba. Eza ya mokie te. Tai nde Merci na bino nyonso bozalaki makasi mpona kolanda biso, bozalaki na terre kopesa biso tala bino ya kolanda biso. Toye awa tokokuta événement ya makasi, tomoni eloko ya koloba te. Bino moko bolandi biso, boyoki likambo, bato bazokundela, bato bazowelelana, toyebi te. Bino moko bobenga biso bamero eza ya se na bino, bobe biso bacommentaire na bino. Mission na bino tindika chakal na numero oka bafiche na se wana. Merci na bino nyonso bozalaki makasi ya kolanda biso. Merci à mon boss Jerry Cobetors DCC tout bango. Merci na les grands caméramans oyo akomisa ngai beauté ya malamu, Yves Dor beauté d'argent, Papi Poissa na kati ya France. Merci beaucoup na El Mazé le grand rappeur pe merci na évangéliste Emmanuel Tona. Merci na bino nyonso pe na suki wana. Atai na ye. Papa. Eza monene papa. Biloko kuna bino nini ya monene na Toi, ye. disant Mario, hein. Toi, disant Mario. Siko cameraman yo mpe événement nde ozoleka omoni yango ndenge. Nayebi te soki asumbi ya solo to te, mais basala bongo te, batika komele moto momi oyo yoka aza mwasi, basala biso mosala nga yango naosala. Abimisako nyonso. Abimisako nyonso. Ofinile place ya mabe. Soki panzani soki E Nzambe, yoka lisusu makambo baluki bana oyo oyo eza mpona bafani na nga tu oyo balingaka ngai, oyo balingaka biso. Bana Congo, bana Poto, bolanda Elengi na biso TV avec Jerry Kobetox. Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Elengi na biso TV, Elengi na biso TV, avec Jericho Betox, y a pas na dire. Bosape te, n'oubliez pas que Elengi na biso TV, Jericho Betox, tia.